bango nde bato bazopesa bainformation epa ba M23 bazocollaborer na Paul Kagame UDPS viva bango bakoti rébellion bateki minduki bazobomisa peuple congolais balingi basala balkanisation na kati ya République démocratique du Congo. C'est pour cela balobi muta recrutaki ba-officier wana muta pesaki bango grade ezali Joseph Ka te balobi il faut Kabila aya koexpliquer bien depuis 1996 Congo eza trahir mpona nini tokomi ntina niveau wana UDPS viva eloko ya liboso na nini ayebisa biso bomonaki bakuluna bazorenie banda 2004 ti chef de l'état ntango akoti na 2020 2021 2022 bakangaki bakuluna batindaki bango kani ya makasese kani ya makasese bakendaki kosala kikuluna te bakendaki koyekola musala UDPS viva kotala mwana mobali oyo aza na espoir alingi peuple congolais badeveloppe mwana mobali yango na kopresente bino na kombo ya excellence monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo maboko beta maboko oyo Kabila a fourni bango comme bakuluna bacriminel mais bakangi bango epa la police congolais bake koédike bango lelo nazoloba oyo 1600 kuluna oyo bazala na kani ya makasese ine na Kinshasa beta maboko eske bakongolais bazali beta si maboko te beta maboko bakuluna wana baye balobi boye tokozonga esu na bandako na biso te directement na basociété oyo aza maçon ake esalaki maçonnerie oyo aza menuisier ake esalaki menuiserie UDPS viva ayekoli misala na badomaine ebele 1600 kuluna oyo bakendeka na makasese bazongi awa eske bakendeki koboma bango me na sera Kabila tomona babomaki bandeko na biso UDPS viva nayebisi yo boyo moto otikalaki awa ata ezalaki kuluna te me kuluna oyo akendeka na makasese azongi awa azwi matière na mutuna akoya awa koyoka bakomi kobenga ingénieur bazofuta ye na niveau likolo parce que mingi baza wana batanga mais manque de connaissance oyo baperdaki na série ya Kabila lelo tozoloba oyo bazwi misala bakomi koyeba ndeni na kotonga immeuble ndeni na kosala schéma UDPS viva eske eza esengo mpe esengo te na régime ya Tshisekedi eloko ya liboso fo kodresse nanu mitu ya bato mpo na développement ya mboka nayebi te so bakongolais bakobeta maboko UDPS viva sikoyo président boye tokozwa ye wapi balobi 350 lo ya kuluna oyo baza sikoyo oyo bazorenie sikoyo bakangi bango bauti kopesa bango na maboko ya général Kasongo oyo azali na niveau ya service ya national UDPS viva azotraite bakuluna bakoma malamu parce que baza lokola maboma po bakena centre de rééducation UDPS viva SNPP tenengena ba SNPP UDPS viva 350 siko oyo bakei lisusu parce que toza na posa yo kuluna bakangi yo na makasi ke yokola musala ntango boya awa misusu bakokende na front bapanza bango partout na pays bazaka na Kinshasa te donc peut-être yo non engagé yo te ye bazo engagé directement na agriculture kene na agriculture kene na niveau mongala matricule mbamombo ebandi kobima bisu mpe bakomi bamilitaire baofficier oyo bakanaki te ese esengo te tosote page wana unité oyo nayebisaki biso awa ya la police oyo ebimisika panthère noire badote bango bamunition ya sika bavekile ya sika na batelefone oyo eza bantiradar mpo nde toza bato mosusu aba bacriminel baza batelefone mosusu ata yo ozoluka oyo baplace bango baza ezokota te donc il fallait téléphone wana so bacapter numéro na o place ozali bayeba makambo oyo osolola UDPS viva donc pays ekomi kodéveloppe tolobaki awa
tobanda kolela bapaye ebele neti Afrique du Sud bazosala minduki bapaye neti Maroc bazosala minduki. Alors le combien le plus fort biso toza na ba matière wana ya kosala minduki awa preuve année 80% ya matière ya Santade euti na kati ya République démocratique du Congo. Pourquoi pas biso moko tosala te loko ya muke yango wana président ou un voyage auti kosolola na société turque oyo esalaka minduki balobi na likasi babandi déjà kosala minduki babi première lot bakolivre yango na 7e mois na juillet bakolivre première lot ya minduki oyo ekosalama na kati ya République démocratique du Congo. Est-ce que eza mabe na 18 ya Kabila bomonaki biloko wana yo zoloba Tshisekedi azosala te yo linga sa lelo nini o nzala nde oza wana banda Tshisekedi akota oliaka te kibulojane eza kimutema mabe IDPS viva Congo eza ya bakongole kotikala ya bakongole décision ezali Paul Kagame na ministre tozoba awa akotaki scanner na mutu na ye aza na problème na ka mingi te fa kufa IDPS viva habite bomoni yango aza na problème na niveau ya mutu akotaki scanner ka mikolo azo kufa kala te makambo elekeli ebele mais comme sen pepe za pona bata maboma IDPS viva oyo azoluka Congo akokuta na ba congolais za boete mais complot international pour la République démocratique du Congo. Communauté internationale ya ba mafie. Jusqu'à maintenant tosengaki na SADC baya ko soutenir biso. Tomoni SADC abandi ba GOES azalaki nango. Commandant ya SADC alobi boy. Tisikoyo bapesi biso bibundelité oyo ya kobengana ba M23 na est ya République démocratique du Congo. IDPS viva bokoyoka mwana mobali oyo na komba Fati Beton alobobi alobate azolakisa mindeleke ata bopesi bibundelité ngai banda na kota na pouvoir oyo nanu tosala défilé te le 30 juin nalobobi alobate le 30 juin oyo IDPS viva Vicente wewe alobi boye le 30 juin ezali première sortie officielle ya défilé ya FARDC na régime ya Tshisekedi wa Mulumba beta maboko ya solo na ebisilo manana libosa ngoyo chaque jour ba ministre ezokota chaque jour ba ministre ezokota ya mukete ya minene ya ndenge na ndenge o nanu communauté internationale ba yebite ke RDC azokota neto ko prouver face na monde que to komi ba tout puissant pourquoi mon histoire zobima IDPS viva pourquoi mon histoire zobima pourquoi mon histoire zobima non chité a parce que tozalaki na bato bako sécuriser mboka te mboka na biso eza etandi ya monene mais quand que tokomi prêt ya kosécuriser mboka biso moko merci biso moko nde tosengi libération ya sol congolais omoni recrutement au président Félix auti kosala eza mpona kodéployer bamilitaire congolais place oyo bamonisco bazalaki yes viva eza boye te eza boye bakende pression moko esalamaki Tshisekedi abengana monisco abengana yaza politicien monisco azaka monisco te obozomona monisco azali organe international ya monde monisco wana Russie bazali ba chinois bazali na kati ya monisco IDPS viva yokaki manda auto sinaki na bango bakor ya ba date tango ekoki nde toyebisi bango boye biso moko tokomi prêt ya kosécuriser tout étendue ya République démocratique du Congo moye babima baoneso mbala moko eza te nde bazobima malembe pendant 20 ans 25 ans monisco na kati ya République démocratique du Congo bitumba na bitumba peuple congolais IDPS viva
tellement que bawazalendo bakoti FARDC koti est-ce que boyoka lisusu babomi 150 personnes na Goma na Goma UDPS viva lelo na 6 heures affrontement tout autour ya Sake FARDC monté à puissance tozobunda na Rwanda te tozobunda na M23 te tozobunda na communauté internationale mindele ikebino koma communauté internationale Grande-Bretagne basigné accord ya ba migrants kotina ba migrants na Rwanda ok eza ba migrants te ezali ba rebelle oyo bazotinda na Rwanda aza na espace te ya kobokola ba migrants UDPS viva Rwanda aza na espace te bandeko na biso France basigné accord na Rwanda ya kotinda ba migrants na kati ya Rwanda UDPS viva batindaki ba migrants balobi boye ba maison préfabriquée oyo Grande-Bretagne apesaki mbongo batongela ba migrants na kati ya Rwanda ba maison ane monanité mbongo pe monanité mais ba migrants déjà baye est-ce que vous comprenez loko wana siko baye bakotia bango wapi OK bakota na rébellion na kati ya guerre tozoboma mindele comment tozobunda biso na Afrique na Rwanda ekomi ba mindele bakufa nakosila bango nyonso viva ali tozobunda na communauté internationale ndoyo ki chef de l'état asalaki voyage moko secret UDPS viva toyebisa biso awa résidence ya Jeannette Kabila ezalaki encerclée dans la police mais le jour au jour information eza ko avancer éviter ceux qui déjà bakangi Jeannette Kabila paraît que bakangi UDPS viva obetama maboko na justice congolaise parce que régime oyo babomi peuple congolais mingi il faut pas qu'elle expliquer peuple congolais comment te se retrouver à niveau ya kaoboy on est surtout souffrir parce que Kabila azalaki président de la République démocratique du Congo armée na biso ekotaki infiltration du sang UDPS viva seni auti ko annoncer avant tokoma les 30 donc les 29 élection ya ba sénateur na ba gouverneur les mêmes jours mais avant tokoma élection wana le 17 avril plénière ezokota l'Assemblée nationale pour na kobimisa bureau définitif ya Assemblée nationale beta maboko pour le retourner ko ya UDPS viva parce que ce gouvernement bimi bato bakoyamba premier ministre na Assemblée nationale pour na kotuna ye projet na ezani ezali bureau définitif na ba député les biloko wana fait vendre nanu avant gouvernement bima eza boete Assemblée provinciale ba ebisi biso boye biso bana UDPS pour nazo chiter président dona venant azao a frappé d'information ezebele ko kendete Assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa CG Augustin Kabuya auti kolobango clair tosali 37 ans d'élite na opposition ba corrompre biso te to corrompre pe bato te jamais tokoki ko corrompre ba député ya Assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa pour ba décider UDPS azwa gouverneur ya ville ya Kinshasa UDPS viva ayebi ke tozali majorité na Assemblée provinciale à part wana na kati ya union sacrée MLC azali deuxième force ya majorité à part wana AFDC ya Bahati Lukwebo bazali troisième force na bazali donc union sacrée bazali majorité ne ba poste
il y a rapporteur, il y a vice-gouverneur, il y a nini ezali na kati ya union sacrée. Est-ce que yon dimi pena union sacrée nda classé biloko wana? Ale ba député ba ke voter mutu mususu. Nazo côté ba député ba ke voter mutu mususu. Jamais. Des candidats numéro 1 IDPS. Oh va présenter biso na kati ya union sacrée. Bombo na ye mwana mboka Daniel Bumba. Daniel Bumba. Ye wanande akobima gouverneur. Soki abimite bokomona biso na nzela na bino na kati ya assemblée provinciale. Eza boete. Oui. Mais ba député auto voter oyo baza conscient. Mais bi ke fo mboka ebonga. IDPS viva. Viva. Kala mingi te to kosera audience to kuta na excellence Daniel Bumba. Poto PCP moi au biso toza nango na parlement de sans formol. Oui. Il y a 600 mots de l'IDPS bosso na parlement. Yes. Plus 243 89 65 77 55 8 à la fête. Tu peux ça numéro pour benga biso. Ne bozota la biso ne peut te pesa numéro pour benga biso. To partager au toza nango ya muke ozwa. O bebi no boza nango pour pesa biso pour to se comprendre. 600 mots de l'IDPS bosso na parlement molobeli ya peuple congolais. J'ai dit et j'ai promis.